Capage TV. Capage TV. Azalité, oya pesa kabana azalité, oya kokisaka, baposa ya mitema, osana dosé. Zembo J na pesa yango nzambe merci. Non ça single moko, titre Nzembo mama malamu. Mama Capage a éliminé Hop Multiservice. Hop Multiservice, ils ont un service ébélé où il faut rendre bino bateau bolinga bis. Tout ça vraiment organisé. Ba o balela e na kenda ki e na pesa ki mbongo nanga e ba viser limité e ba refoule ngai. Hop Multiservice et ko sili ça ba problème na bino ya ba voyage. Visa de voyage pété, d'études pété, tourisme pété. En tout cas, na kati ya visa tourisme on a na nyonso. Ils ont peut une opportunité ya kozwa Queen Card. Donc Queen Card on a facilité nyonso. En plus, tout ça est une imprimerie na biso, une imprimerie. Côté voyage, quand on a Queen Card on a vraiment un séjour non assuré. Ba maman nyonso, ba parents nyonso, ba papa nyonso, ba jeune nyonso. Olinga otanga libanda, olinyo kendo beta tout. O sala moi business na yo, Hop Multiservice. Et ça on a pour le service na bino tout. En tout cas, et copé sur ba moyen nyonso. Olinga ko bima libanda ya mboka, o contacter kaka biso na ba numéro de copé ça. En tout cas, on vous a biso 565. Et puis kaka na ba service na biso les allez multiplier. Que les bino ba billet et à moins cher. En tout cas, les agents siroté kaba billet. En tout cas, tout kaba billet na moins cher. National et puis international. En tout cas, bravo. Boya ébélé pour tous les bino maëlé. Hop Multiservice. Donc comme en 2023, en tout cas, propagande de l'ingé mata. Bon moni ba short ya malonga ongana lati. Aux un projet à marche de santé, aux un matanga. Tout balata ba polo. Il y a deuil, il y a fête, il y a collation de grade à Canabi. Pour la collation tu vas te la taper ba polo. Il y a un moto to kotika. Et ça nango na fête na olingi balata ba t-shirt. Et ça nango olingi na propagande na yo balata ba t-shirt. Hop Multiservice ça wana. Et ça ba service ébélé et puis imprimerie numérique il y a le niveau il y a le colo. Et il y a des binos toujours imprimé ba bâche, ba fiche, ba effigie, ba calico. Bilo konyo sur la concert na yo Hop Multiservice ça wana. Et coachelo ba calico ya kitoko komatisa tout le monde appelle que oh artiste est solo. En tout cas événement est solo. Bon hésitez vous allez vraiment dans la qualité nyonso. Hop Service on a bana mboka. Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant? La gamme de produits Rude Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. De la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné. Sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau tout en la gardant éclatante et uniforme. Capage a gamme de beauté et Rude Beauté. C'est très normal et d'aller Rude Beauté. Bato nyonso balingi te na bango ezala kaka lokola mwindu ya ngoro yango gamme oyo ata bébé en pakola oyo ezali mpona te métissé neti ngai nasalela yango bafuta na biso mpe kitoko baoyo balingaka monoko na bango koma lokola mwa rose bokomi kosisa te biso da mpona kobebisa monoko te Rude ya beauté ayebi biso oyo toye ala mama na likambo no tala bakento muto koso te babiso ta pembe avant batalo na lelobano ta biso na misa donc zéro kento oyo mona ke batache moko esali ngai mwindu reta tindeli ngai mai oyo ezali vraiment naturel ekobebisa yo te ekosala allergie te donc nyonso eza naturel omoni ça
Rit Beauté aosala mpenza baproduit ya kitoko oyo basalango na kati ya mafuta soso pakola mafuta oyo ozwi serum nango otie na kati eza na inconvénience moko te oyo ata bebe aopakola ngo nazo recommande bino bagame ya Rit Beauté bozala vraiment déçu te ntuka bosala Rit Beauté ana baproduit malamu mpona kokosola bino oyo ezana mpona bakento soki nazobeta sete botala arnama bomoi eza bakento eza te banoir eza te misati nanga ya kosolana likolo na tingani kaka na Rit Beauté. Rit Beauté oumela Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fier de ma peau, fier de Rit Beauté. Yo l'équipe, ici Elvis, l'ambassadeur de l'amour, juste pour vous dire que je vous conseille fortement de contacter Tam Tam Voyage pour vos voyages et déplacements. C'est eux qu'il faut contacter. Ponctualité, professionnalisme, il n'y a rien à dire. J'ai passé un séjour très agréable en compagnie de Tam Tam Voyage. Contactez-les, c'est eux les numéros 1 du moment. Love. Oza malamo Yesu touti na yo mosika Yesu tomati na yo bangomba Yesu nani aza lokola yo yaya oza malamo Yesu Alléluia Yesu Alléluia, Shiloh. Alléluia, Zambé. Alléluia, Alléluia, Zambé. Alléluia. Moninga malamo Yesu. Basala nyoso pona ngaye. Sanzolama, oh Sanzolama, Netolama, oh Netolama, Yahweh, Sanzolama, oh Sanzolama, Sanzolame, Sanzolama, oh Sanzolama, Sanzolama yes, Sanzolama, oh Sanzolama, na bengana ni bisika na yo yes, Sanzolama, yeah, oh Sanzolama. Natiko sanzola moko na lelo Yesu nalekino na bangomba nalekino na mipepe Yesu na mokolo moko te olobaki nga na kotika yo Yesu sanzolama oh sanzolama Yahweh sanzolama oh sanzolama ozwaki nga na lose nzambe okomisi nga na miso ya bato sanzolama oh sanzolama soki ezalaki mpona bato mbele nga nayebani te na mokili oyo nzambe sanzolama oh sanzolama sanzolame sanzolama oh sanzolama sanzolama Yesu sanzolama oh sanzolama omemaki bien na libota nanga sanzolama oh sanzolama Yesu sanzolama oh sanzolama naumela na yo nkolo ngai nafanda nasia makolo na yo nzambe naumela na yo Yesu yaya ngai nafanda nasia makolo na yo ngai naumela nzambe naumela na yo nkolo
na bato Yesu na umela na yo nzambe mana na boyi na umela na bato mokili na lingi na umela na yo nzambe polobi na nga esana makambo malamu ngai na umela yeye na umela na yo kolo ngai na umela yeye ngai na fanda na sama kolo na yo na umela na yo kolo ngai na fanda na sama kolo na yo libona lina sosala nakanisi nzamba zoyokanga te soka na bonzambe na ye azobomba ngo quelque part alobi na fanda na nga kaka kimia akotombola nga kaka ndenge atombolaka basusu bana yo za koluka zamba alobi zala kaka kimia na bonzambe na ye ajame no pose ezalaka te kumela na koluka bilei zamba kosala kaka yango nataleli yo Yesu natalela yo zambe namba ya susute kaka yo natalela yo zambe namba natalela kanza susute kaka yo natalela lisusu nanye kaka yo natalela lisusu nanye zambe totelela papa na biso akufa natalela nzane eske basantu bakobetela Yesu ata milolo te elonga na kembo papa nzambe ozamo konsi na nga Yesu elonga na kembo papa ozamo konsi na nga Yesu elonga na kembo papa ozamo konsi na nga Yesu elonga na kembo papa ozamo konsi na nga Yesu elonga na kembo papa nzambe ozamo konsi na nga Yesu elonga na kembo papa ozali nzambe Yesu we banda kolobela Yesu wana maloba kati ya motema nazana nzambe moko te na kolobela Yesu nazana nzambe moko te na kolobela za lokola yo nkolo nzambe moko te aza lokola yo Seigneur nekulusu bisika biso tozwa oyo tozali Yesu
soki lo nazobenga mayawe eza mpona lingaka ye tobeta maboko soki nalingaka yesu tobeta maboko soki nalingaka ye beta bilolo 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 Atwende, atwende, atwende mujulu twende. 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 Yes, bisemo. Whoa. Déclaré tant que serviteur de Dieu. N'a pas de charge à dimension, papa. Papa, ça va, ça va. Alléluia. Yes, amen. Yes, amen. Quel est le Kobeta? Amen. Toton Saka, quel est le Kobeta? Amen. Oh, ben à Londres, boss already. C'est ma consonne, bon à Baboulami. Don't be like a Sosonga. Don't be like a Sosonga. You go. Oh, na boy, na tikala. Oh, na visek. Akolo samo bimbalele. Nakumisayo. Oleki. Kola nyamubim. Oleki nyo. Nakumisayo. Oleki nyoso. Oleki nyoso. Alléluia. Osala nyoso ya ya. Osala nyoso. Bona libonza na ngaya ya ya. Osala nyoso. Bona libala na nganzambe. Osala nyoso. Osala nyoso ya ya. Osala nyoso. Osala nyoso nza. Osala nyoso. Est-ce que milolo zawate? Osala nyoso ya ya. Osala nyoso. Na komi otambola na yo nzambe Yesu. Nazo sutu kozo tambola na ngakake. Nanga moko na komi okamwe. Osala nyoso.
nalola Yesu Mosungi ya masanto kolona ngaza Olemba na kalikambo moko tena samo kiloyo Papa nalola Yesu malamu Mosungi ya masanto kolona ngae Olemba na kalikambo moko tena samo kiloyo Eloko moko te Yesu elekelaka yo Eloko moko te Yesu elekelaka yo Namona bato bazwa te lelo bakoma na boswi Na kompani na yo osaka kakopesa bato misala Sambo ya motema malamu nano na mona te Sambo ya motema boboto na mona te Sambo ya motema malamu na mona te Sambo Abikisaka basusu na maladi ya maba Sambo ya motema malamu nano na mona te Sambo ya motema moloto na mona te Abikisaka basusu na maladi ya maba Abikisaka basusu na maladi ya kansere Yebisanga monena likambo na yo na lakisa yo Sambabi yano Osana nyoso nzambe Osana nyoso nzambe Olema na kalikambo moko tena sambo kiyoyo Eli eli Oko kisa nyoso ne kulusu pona nzambe Osana nyoso nzambe Osana nyoso nzambe Osana nyoso nzambe Olema na kalikambo moko tena sambo kiyoyo Azalite Oya pesaka bana Azalite Oya kokisaka Baposa ya mitema Osana nyoso nzambe Osana nyoso nzambe Osana nyoso nzambe Olema na kalikambo moko tena sambo kiyoyo Na nzela ya makila Ngana komi mwana na yo Na nzela kulusu Ngana swinyo soya ofele Osala ya mingi Pona bomwe nanga Yango na lobie Merci Merci Pona misala ne kulusu Merci Yesu nange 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 Maman, est-ce que maman va s'arrêter? Dosé. Zembo juste na pesa yango nzambe merci. Non ça signal moko. Si tu Zembo maman malam. Aba la pessimisation technique de guerre. Kolenga ndako na cher te ba $20 000 100. Komekate. Oza na 200 300 500 ndako fait ofele. Oya ko chate me place mabe bandako to monaka mabe na kala loto lu to lula. Ba terrain nyonso yaka $500. Opesi $500 ba betelu yanga ba peso mikanda tout to opesa $200 ba peso mabele. Aba la zo pesa bino assurance ya vie boyoka. To ya jamais na lokuta. Jamais. Oh. Sauter à y arrêter. Ba place bien.
Et ça place to comment étouffé kala te. Soko ngozo ndaku na Télécom na Menkaou na Malou na moins cher. Abala groupe azana na pona bino. Surtout na zone ba dikambo banda ko ba $500. Wa pena nde ba solde. Voilà pena bala solde. Congolais zaka teti. Balobi na bien ndaku ya assurance ya $500. Balobi pe nyoso dikute. Batimbel pe ke pesa na pasi pesa kanda munda. Même oteka kama nioko so zane konzo 300 koko ekokoka. Balobi 300 kopi nyoso kobeta so zane konzo simba. Kalikile babaro yo kota mbongo bebisa. Bakasi zwango sala ngo shema 4 remorque telema mutalangwa yo. Sika boy. Bandi de recherche yango yo. Biso to ala ta. Wana soke to pangwe ko sakate na bala. Alléluia. Na pesa nzambe merci ninga pesa biso mama malamu. Yo paye mbango kaka merci nzambe na pesa mama malamu. Alléluia. Jova na pesi yo merci. Pona mama malamu pesa biso. Jova na pesi yo merci. Pona mama malamu pesa biso Yesu. Abokola biso na pasi na mongo na koteka na coin. Alingaka te biso beba. Alakisaka biso nzela ya losam. Je t'aime maman Suzanne. Je t'aime maman. Je t'aime maman nanga. Nalingaka yo maman. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Nalingaka yo maman. Je t'aime. Maman na biso zamala. Je t'aime. Nalingaka yo maman Suzanne. Kaka Jova merci yo. Kobota mana mama malamu ezalaka malamu. Ba mama ba mona lisekwa na Yesu ba mama ba memaka biso ne mona libumwe. Kolinga te soki mama lelo akufie. Simo salela ya makambo ya minene. Metangwa sana bomo Yebaka konore est-ce que batumo bazate ba nore ba mama. Kolinga te soki mama na yo abelie. Sima yo komi yo kabela ye. Tangwa sana nsoto wa makasi. Yebaka kosunga ye. Je t'aime maman nanga Suzanne. Je t'aime maman. Je t'aime maman. Nalingaka yo maman. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Nalingaka yo maman nanga na porte yo na motema. Je t'aime. Nalingaka yo maman. Dossier. Faut ça reconnaissant la vie. Dossier, maître 7 s'il vous plaît. Na présenté ba maître nanga Jido. Yes ai frère nanga et dit qu'il faut ma sa maître na Jido sa maître nanga.
Maître Guirin Kabarata. Yazabe maître Nangana Jido. Ah, ya Dédé. Ya Dédé, merci Nzamba Pambola. Merci. Merci. Merci ya Dédé. Moi, ça va mettre Nangana Jido. Ne va mettre Baïna Bazalia. Ya Charlie Schengen Nzamba Pambola. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Nalinga kayo maman. Je t'aime. Je t'aime maman nangaye. Je t'aime. Je t'aime. Nalinga kayo Bibi Singaye Lelo Zamba Bibi Singaye Lelo Zambe ya Bibi Singaye Na futi mbango te Lelo Zambe ya Bibi Singaye Lelo Zambe ya Bibi Singaye Alongolinga na makambo ekobo Lelo Zambe ya Bibi Singaye Lelo Zambe ya Bibi Singaye Est-ce que Motomoro Azate Nzamba Bibisi Quand moto bapesa kanga chance te na vio Balobaka na kosala nini Me babosani kenga na tambola kana yo Bapara nanga balakisanga Nzambe mosusu te Balakisanga seyo Tango na tambola ka bapieto nani ayebaki ngai Na ba gene na ba priere nani ayebaki ngai Lelo pe na komi otambola bamboka na bamboka Lelo Nzamba bibisi ngai Lelo Nzambe ya bibisi ngai Na futi mbongo te Lelo Nzambe ya bibisi ngai Lelo Nzambe ya bibisi ngai Na komi pe kotambola na bafio Lelo Nzambe ya bibisi ngai Lelo Nzambe ya bibisi ngai Beta na bilolo Ozobatela na banzela nyonso Yesu Ozobatelanga na banzela nyonso Na banzela ya mitsuko ozobatela ngai
na banzela ya bapepo ezozala na ngai yo nde mobateli malamu papa na ngai batela ngai na banzela nyonso batela ngai bisika nyonso na koleka mobateli mobateli na ngai alalaka te mobateli na ngai anibaka te tango bato balali bongi ye alalaka te anibaka te tango bato balali bongi ye alalaka te anibaka te Zambo ya batelaka na butu pe na moye Zambo ya batelaka na tongo pe na pokwa Zambo ya batelaka na basaison nyonso Zambo ya batelaka na bisika nyonso tokokende na kati ya libumu mama na ngai obatelaki ngai tango na botemi ozobatela kate nakoma mokolo ezozala na ngai nalalaka lokola mowe ozobatela ngai ozozala na ngai na banzela nyonso nakendaka malamu mobateli mobateli na ngai alalaka te mobateli na ngai anibaka te tango bato balali bongi ye alalaka te anibaka te tango bato balali bongi ye alalaka te anibaka te Janvier, tina décembre, Janvier, tina décembre, obatela kanga na futa keloko te kokende nga nakendaka malamu kozonga na nga nazongaka malamu kokende nga nakendaka malamu toke obatela kanga na futa keloko kokende nga nakendaka malamu kozonga na nga nazongaka malamu kokende nga nakendaka malamu kozonga nazongaka malamu angaye angaye azobatela ngaye azobatela nga nzambe azobatela ngaye azobatela ngaye
nakamati position akoyebana ngambala misato lekibeka nasuyawa yokoleka mapile nasokisima nakamati position akoyebana ngambala misato lekibeka nasuyawa ah ouais, ça c'est bon ça, ouais. C'est la gare, il se faisait arrêter, encore ici, ça chôme, le bureau. Maître Soloté, Mathia, alors sorry, ouais. Merci Tania et Maman Jeanne. Ma petite, il est disponible avant Maman, s'il vous plaît. On dirait de Kinshasa. Papa Moukanya, Maman Jeanne, Moukanya, Maman. Papa Jeanne, Moukanya, Maman. Papa Moukanya, Maman Jeanne. Maman Zéhéliès. Maman dit spécialement Kinshasa pour la mariage. Merci de mettre le nom, Maman. Merci. Hey, Papa Nakiko. S'il vous plaît, Domina. Vice Fumami. Vice Zaïba, les télévisions, c'est ça va tout. Maître Dorothée. Là, vous avez eu un Marolia à Bolobeli Gamaka. Vraiment. Là, vous avez eu un Marolia. Ah ouais. Les hommes à Marolia, c'est quoi? Ah ouais. Merci. Allez. Nakoma libre. Liberté, la ligne zikala libre na sala oyo motemeliki. Mama.
Abadi,
La marraine, Ayana Sabola, les Arabes, on sait qu'elle est la marraine. Téléphone câble. Il y a pas de bon qui s'est dépassé. On va la télé. On ne s'en va la pour la banque de l'État. Il y a l'Okuta. Molinga Bali. Molinga Bali. Merci. Papa, s'il vous plaît, mesdames et messieurs. On a vu la femme tout à l'heure. Mais derrière une femme, il y a un homme de feu. On veut avoir le monsieur qui a marié cette dame qui était là. Comment? Aujourd'hui c'est le mariage. Oh mes amis, aujourd'hui c'est le mariage. Le grand de votre Massia, qui est la galère de mariage. Oh papa. Aïe. Aïe, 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 aïe,
Vous voyez la maman qui est là? Maman Moujilou. Elle s'appelle Maman Elisa. Le nom est pas le coup Mounaye. Maman Elisa. Maman Lucie. Maman Elisa. Maman Lucie. Oh, Maman Elisa. Maman Lucie. Maman Elisa. Maman Lucie. Allez, Maman Elisa. Maman Lucie. Alors, la passe là. Maman Elisa. Maman Lucie. Kumisi Nzambe na cérémonie oyo ndenge leki kitoko mutu nyonso asepeli mutu nyonso ale mutu nyonso ameli en tout cas nyonso ezalaki mufano wa Nzambe topesika Nzambe merci nga nasepeli makasi na événement oyo nasepeli vraiment makasi bafanda balingana basala bomoko bakontinue vie na bango. En tout cas, kimia ya Nzambe protéger bango, Nzambe abelisa bango makasi na vie na bango mobimba. Merci.
C'est un mariage no comment. Je félicite le marié. Bon vent à eux, peu importe dans les malheurs et dans le bonheur, qu'ils soient tous les deux soudés en fait. Parce que le mariage n'est pas facile. Félicitations à toi ma soeur. Tu sais d'où est-ce qu'on vient. Tu sais comment on a connu des problèmes, des épreuves de couple, toi et moi. Au jour d'aujourd'hui, Dieu t'a souri. Dieu est venu pour t'offrir un mariage, t'apporter un homme dans ta vie. C'est pas facile un couple, mais sois patiente et que tu sais que Armand t'aime beaucoup. Je vous souhaite tous bon vent à vous et beaucoup de bonheur. Hein. En tout cas, c'était une très grande réussite. Merci beaucoup au couple Mayangi, papa Armand, mon beau-frère, tu sais que je t'aime beaucoup. Ma petite sœur chérie, la souriante, Iguette Mayangi, en tout cas, merci beaucoup pour ce beau moment que vous nous avez offert. En tout cas, ça nous a permis aussi, nous les invités, de nous déstresser et de bien nous amuser. Nous sommes venus en famille, c'est-à-dire, à charge à 3 jours. Charge à 3 jours. C'était tellement top que c'est évident. Il n'y a rien à dire. Les 3 jours se sont bien passés. On a bu, on a dansé, on a fait la fête. Merci à Huguette, merci à Armand. En tout cas, vous êtes très forts. Nous vous remercions pour ces moments. Capage TV. Capage TV.